Bonjour les amis, un très bon dimanche chez vous. En tout cas, Boyamba, tende qu'on a bino wakant 365, Baninga, nazana kamwa mutuna muke lelo dimanche, les ali, mokolo batu bavany na bango bapemisi, ebele bawuti ko senga nkolo, ko sambela nkolo ko senga kolo azala na biso alimbisa biso azala na biso apesa biso nzoto kolongono azala na biso très bien. En tout cas bande konanga nazana mutu na moko pamba ba oyo bazali na mayele kolekangai ba oyo bazana na bwanya kolekangai sagesse je sais pas quoi bakoko ya nolangai ata na ba comment est-ce qu'on appelle ça na ba message ba biloko ndengo na parce que na za musika te za leza dimanche mokoli ya batnyo so ba pemisa ba nzoto na bango na linka na yeba tomoni Félix ko banda bandaka siko yawa ake na Bruxelles, ake na bamboka mususu, azako senga. Union européenne, ba belge, ba français, ba américain, ba sanctionner Rwanda. Mais kasi pona nini te ye azako sanctionner Rwanda ye moko tout d'abord là. Na mboka na ye. Rwanda azali kwa exploiter espace aérien na biso po akene na ba mboka mususu lokola akene na ba Congo Brazzaville akene na ba Gabon ba nini ba mboka mususu Rwanda azali ku utiliser espace aérien na biso azako le kana biso na mutu ezala ka payable soki relevant bozana bitumba na mboka wana muntu akoko leka na mboka na bino te soki bino na ye boza ba enemi. Soki bozo kala na mboka wana te boza na ye na kata bitumbo oko senga partout ke ba pesa mboka wana ye tumbu ba pesa ye ba sanction minene minene yo nanu banda nanu Félix banda nanu ko pesa Rwanda ba sanction okangi ba frontiere okangi ambassade opekisi bango espace aérien relation diplomatique tokati donc ba sanction siko ba pays mususu ekolanda biso mais yo o sanctionné Rwanda te ba frontière ya kofungwama ba avion ya Rwanda eza koleka na mitu na biso mususu eza kokita na Goma. Ba avion ya Rwanda eza koleka, ba frontière eza kufongoma, ambassade eza ya kufongoma, mais comment est-ce que vous pouvez savoir tout ce que non, bon pèse bango sanction. Mais ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Yo banda nano ko pesa Rwanda sanction. Ba pays mususu ekolanda yo. Voilà des Mazomona, tu n'es pas sérieux. Comment voulez-vous que yo ko senga likamba tu likambo? Oh yo salite, oh senga batumu su basalang. Un exemple, tomona ki moi tiraillement muke Burundi na Rwanda, Burundi a kangi frontière. Burundi a pekisi, Rwanda a utilisé espace aérien naye. A kangi ambassade, a bengi ambassade. Sader naye akangi ambassade naye na kati ya nini comment qu'on appelle ça na Rwanda voilà mais yo ke koyibisa bamboka mosusu o boka te relation o bo pese sanction bo pese mais yo moko nanu mais oh ça c'est quel oh ba aventure ya ndenge nini oyo oh za ba aventure ba tibiso bazo mona biso ke toza moins sérieux. Bah, tu sais, moi, je suis moins sérieux.
Comment voulez-vous que yo kene kosonga ba pays mosusu o bo sanctionner Rwanda? Mais yo moko na mboka na yo bo sanctionner été. Ba relation ils a dit pepele. Ba avion ya Rwanda iko le kabiso na mitu. Ba frontière na biso ya ko fongo ma Rwanda ko kota ko bima. Ambassadeur Nabiso, Azakuna, ambassadeur ya Rwanda, Azali Kotoy. Atakunde, Zali, ambassadeur Bazali Teme, consultant Azali. Mais ça n'a pas de sens. Yangon, on est battu, on est en bazo, on est en sérieté. Et puis, on peut au Rwanda sanction. T'es pas. Ce qui biso, tu peux sa kaba Rwanda sanction. Relation to Kati, ba frontière to Kangi. Batumusu balinga bana effectivement bien sûr il y a du sérieux mais biso moko tokangi angote relation nyonso yo e zalaka ya kola ki sekere les deux pays baza bien toza na bango ba frontière ko fongoma ba vient ye kola kabiso na mitu musu chezo kuta ozo kitana goma ba tout marche sans problème. Kasi boni boni yo ke noko yibisa ba peyi mususu ke bo pesa Rwanda sanction. En tout cas, il y a un problème. Il y a un problème. Oyo bato bako kotala très bien. Qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que Félix a zo koko sabiso ba Congolais? Na butu ba ko benga na moto na Kagame bazako solola bazako soba bako sala ba faire na bango et mais na moi Félix azo ko sabiso mais na habité Félix avant au senga ba bikolo mosusu ba pesa Rwanda sanction yo banda nanu na mboka na yo kanga ba frontière na biso na Rwanda kanga ambassadeur na ambassade na biso na Rwanda kanga pe oyo zaliao na Congo pe a ce moment là ke no senga batu mususu ba bikolo mususu wana ba koyokela yo oyo ozoko senga batu mususu basala yo moko mokolo ni kambozo sala ngote. Baninga na ngai na ko ebisa bino ke likambo oyo il faut totalango bien ya Félix na Kagame boye bien ke na landi muntu moko na emission moko boye oyo le kaka na Kishasa muntu na lobike mais Félix azana société moko munene ya or na kote ya Kivu kuna na ya kote ya bagoma kuna bitumbe eske bakivu kuna société kama kati ya société o ya ye azana kuna azana minere ya munene Bosenzo Henri en tout cas ya mambo tende konanga ipa yo zali dimanche a kitoko nkola zala na yo na famina yo mobi Baninga na ngabo yebisa ngai bino peut-être ngana azo comprendre la makambo ngote. Félix abimi aza kotambola partout tisiko yao. Nini akeko senga ba pays mususu ba pesa Rwanda sanction. Mais ye moko aza ko pesa Rwanda sanction te. Rwanda zako kote na Congo abimi. Rwanda zako vole biso na mitu ya Congo na Congo zako leka na ba vyo na ye sans problème. Rwanda zako kote na Congo butu moi. Na ba mitu ka bazako zo ba minere bazako leka na ngwe pa na ye baza ba frontière zako fongo mais zako fonctionner. Boni yake ndoko senga batu mususu keno. Bopesa Rwanda sanction. En tout cas, bopesa Rwanda etumbu. Mais ça n'a pas de sens. Nana kondimaye. Baninga nangai. Félix Azako kosa biso.
Félix na Kagame batwa na bazako coopérer ezali politique parce que kala Félix azalé ko condamner Rwanda te tango amuni biso ba peuple to Rwanda musukusuku Félix le kola yanke moko bo ya comprendre te pour na mela ka batoyo tikaka na lo baake Rwanda mutu azako kwa take biso azako sala boy na boy azako sala boy na boy comme ça batu balanda ngai comme ça batu ba comprendre balanda ngai que non Rwanda tozana iba enemy tozaba Félix il doit nous dire la vérité yena Kagame kopline basalaka makambo nini ezako leka yena Kagame Félix azoko kufisa Aza, ba Congolais pamba, Félix Ayebi. Parce que ceux qui tous la kanaba problème, ceux qui tous la kanabi tumba, ceux qui tous la kanaba problème na Kagame na Rwanda, mbele Congo asa kangi ba frontière na ye, mbele Congo asa kangi ambassade oye ya Rwanda za na Congo, mbele asa kangi ba relation nyonso tous to kati. Mais la relation entre Félix et Kati. Bande konangai Félix yena Kagame basolo kana butu makambo ebele. Félix aza na société moko ya munene ya kabakata ya minerai. Ya or ya banini o ya salaka baninga na ngai. Na landi yango na mutu moko na émission moko na Kishasa. Alobi ke Félix aza na société komba société na bosani yango. Na kaisi batu musu balanda ke emission ya pa mutwana azali mutu a PPRD. Kalabeke ba Congolais bo fongola miso. Union européenne. Bo pesa Kagame sanction. Mais yo moko banda nano ko pesa Kagame Rwanda samba sanction. Yo moko nano bandana nano kokata ba frontière. Ndenge ba Burundi ba sali. Yo moko ba Burundi ba kufi. Siko le za ndenge nini? Ba Congolais ba oyo baza sima ya Félix ba ko bangisa. O to ko déclarer guerre te e boyebi banani yo baza sima ya Rwanda te. Me banani baza sima Rwanda. Est-ce que Burundi a bangi? Ma Burundi bango yawa mbongo te pays pauvre ya pamba pourquoi ba bangi te pona kokata ba relation na Rwanda kokanga ba frontière kokata kata ba diplomatie kokata kokanga ba frontière ko sala Burundi a bangi te pona nini biso ba zo bangi se biso ba to bazana Félix bazo bangi se biso o gere za iloko pamba te banani bazasi sima na ye bino boyebi ba américain bazasi sima na ye ba français bazasi sima ko bangi se biso boye dans l'entre temps bango bazako komi enrichir ba camion na bango ezako bi mabutu moyi ezoke na Rwanda ba camion ya ba minerai ezako bi mabutu moyi ezako bi partout bazako kosa biso Félix na batu na yeba zo ukosa biso. Félix a kangana na frontière ya Rwanda na Uganda totala ke aza elombe. Poto ndi maeke no makambo aza koloba eza ya solo a kangana na frontière ya Rwanda. Poto ndi maye. Aza kokosa biso. Félix aza kokosa biso aza na ba kopo yo basala kana Rwanda. Ba camion ya Félix ebima ka butu moyi na ba minere ni kote nzele ya Rwanda. Akangana nzotala. Akangana nano frontière ya biso na Rwanda totala nano. Mais comment voulez-vous que yazo ke ko senge batu muzuzu bakanga ba sanctionner Rwanda. Biso na Rwanda toza bien. Ba ambassade na biso eza yo kofungwama. Ba frontière na biso eza yo kofungwama. Rwanda kota ke pa biso butumoyi, biso tokota na Rwanda butumoyi. Boni yo ke ne kotambola partout ko le bakitemeng o voilà, bo sanctionner Rwanda, o bo sala boy na boye, Rwanda nous attaque makambo ya lokuta.
Un très bon dimanche chez vous. Au revoir, à la prochaine.